Simon Kimbangu n'était jamais à côté de sa femme. Maman Mouille a fait presque 60, 40 ans sans être à côté d'un homme. Tant mobile ne bakangi en 1921. 1921 à 51, c'est 30 ans. 30 ans, oui. Cette femme a résisté sans voir un homme pour 30 ans. Bon, bana na ye, papa d'Andienda, aye kotika papa na maman na ye na âge de 3 ans. Pour y na colonie na Boma. Donc tout ceci, il y a moyen de tracer pour y avoir quand ces enfants ont appris la spiritualité de leur père, zéro. Ce sont des catholiques, j'ai écrit ça. Donc, c'est comme ça. Nde yango naza komona ete histoire église Kimbangi eza bibamba bamba mutu nyonso yaka loba na yo pourvu que commentaire yango ezala ya kitoko pourvu que etombola l'église misala na likolo or na histoire tolingi tricherité. Mystification, c'est ça le vrai problème toza na yango. Mystifier yango mingi. Yango toza na yango. Parce que bato basimbi papa Simon Kimbangu na minute suka papa na yo aza clé et papa na yo ba Kimbangi se bakoki jamais kolinga yete. Parce que yem de na masweka mu ya suka. Oui. Donc vraiment eza étape numéro 1 et puis prochainement bon auto développer oignon sekoya et puis toi va comment to ko landela yango. No mabe moko bosali na tango papa Mobutu aza ko exister. Oui. Et puis papa Mobutu na tango aza lisusu te bokomi na voix. Bozaki d'abord les voix sans voix. Oui. Siko bokomi na voix. Mais boza kovanda ka calme. Il faut qu'on a un exemple que bana papa Kasavu bwe. Bango pe na tango Mobutu bazaki bana moko presque ba Adolphe nyonso soko yiko yeba bango. Na yo wana ça. Baza batu moko bazaki presque négligé. Mais Natang papa Kabila il commençait à parler puis comme ko pesa ba moi avantage na ba Joseph Kasafu nyonso ba komo zonga la ba politique raison bino boza na avantage mingi parce que ba papa na bino ba kufi ba héros ba kufi ba martyr il y a moyen d'introduire votre dossier na bandaki na politique na mona que pour na zo apela bato na baza ko dana nzela ya solo aucun ouais vous na kati ya parti ba kana kuzambongo pa Mobutu alors voilà bon bino boza na cadre wana yo za na cadre pesa politique te mais oza na cadre ya ko justifier que bozali bana éthique net bana Lumumba net bana Bakimba bana ya ba nyonso bakufeli ko ba martyr ozo comprendre ya bino eza clair eza question ko introduire dossier na bino ba yekoli yango et puis ba moni que oui bon on doit vous payer le Congo vous doit net kabana papa Simon Kimbangu nyonso le Congo nous leur devons parce que papa na ba kufeli na prison na raison ya cause ya public. Oui. Na problème moko te ko mona mwana ya papa Kimbangu to ba arrière fils to fille na ye que baza ko vivre na sima ya ba don na sima ya ba bongo ya public parce que ba makila na bango ekufi pamba te. Donc yango naza ko mona naza ko insister que soko ko yiko yeba histoire papa avec vérité ko yiko retracer yango. Oui. Bon, il y a toujours de quoi présenter un dossier. Dossier ezali parce que liwa wana ezali clarté. Ezali clarté. Ezali sans sentence ba papa on kutu boza nango pete. Ezali te. Bon, aza papa nous on a droit de koyeba pourquoi mon père était tué. Bon, si comme ministère de la justice eza wana ke ne ko dépouiller ba archive. Ce que dépouiller yango te bino bo compte si oya bino. Ah mais c'est ça parce que mais wana na évité wana ça qui na yaki tribunal moko militaire. Problème ezate. Et le tribunal militaire, le tribunal civil, le tribunal nous aussi fait dans le record. Ce qui record c'est le gouvernement. C'est le gouvernement. C'est ça bon. Donc merci mingi na banza asoki na moni suna lille na komekana ko toke yo. On a préparé ndenge to yokani ete to sala pe moi émission moko boye na ko retoucher yango lisusu. Ah d'accord. Endre badibundu di Congo baza kwa takanga ete mikolonis bayindo oy. Bundi di Congo. Ah. Bato wana baza somo te bozana bango kuna na porte ba Londres partout. Mais bango philosophie na bango na invité sur nani.
bolanda ba programme na nga na YouTube et puis okoyeba mais église ya père kombo nango ezalaki dibundu ya Congo ya père wapi oui yangai ko oyo ya papa bamba ah kasi yango nga nayebisaki ke na ntango na monio na bino akanga yo paseke bato bakotisaka na Congo eza yo bapapa ndenge na bino nyonso donc na français ezalaki tana komela le salut. Attendez un peu. Oh là là. Le salut en Jésus-Christ par le témoin Simon Kimbangu. ya Église congolaise. nayebi yango wana na bandai na yo mpona koyebisa soki ngai naza moto ya netre papa na yo aza numero 1 ya bato bakotisaka desordre kimpeve na Congo. Donc après ye elandi papa Lengenda parce que papa Lengenda il faut ayokela papa na yo mais papa na oyo koyokela papa Lengenda te. Bosiko papa na yo ntango atie makolo na politique bango nyonso bakoti na biloko abako de place baye ko perdre bosanto parce que bango nyonso bakenda na politique na papa Charles Kisolokele politique papa de Lengenda politique finalement nana wa otombola misala ya papa Simon Kimbangu ya kimpeve moko azali sute bango nyonso bawelelaki politique ale suka des autres dango tokomi nango na Congo balabala nyonso okende église de Noire église de Kingani libundu de Kingani awa bone ba héritage komi ya kidikidi donc okoyi kobika devant ngai te bapapa na yo baza na liste nazo komona dana pulusu mu Yesu Kristo kwambangi ani siko ozomona ke misala bapapa na bino batiki ekomi opesa passage na baeglize ndenge na ndenge olaninga nazolanda yo naza un peu concentré mpona kotindelo nani nango na Kikongo desordre kimpeve na Congo eza provoke na batata ya bakongo. Alors bato neti kaka bandeko na biso ba Équateur ba Shaba ba Kivu bazotalaka ba flèche ezoleka de gauche à droite bazo comprendre rien et puis bakomi okotela ba makambo oyo mais biso nde toza koya po tofongola bango miso bayeba ete politique ya bakongo epesa bango distraction te. omoni badénomination ezalaki resala ezalaki par le témoin Simon Kimbangu église congolaise et puis mpulusu mu Yesu Kristo kwambangi ani tata Simon Kimbangu dibundu ya Congo. C'était ça. Donc dibundu ya Congo avant kutu ekoma bansema biala baye kotombola ngo lelo wana bango bayebani te yango nga naloba ye mikolo eke bino boye kaka neti kaka banyoka baye kokota na mabulu ya bampuku batimola deja et puis bobimi bagangi neti ya bandako yango ya bino nzoka nde bampuku batimolaka bamabulu wana. Donc tous ces baeglise kimbangiste badibundu di Congo banini bazala bango kovandaka na mabulu bampuku batimola jaki bapapa na bino nayebi yango batimola bakrea na ndenge na bango epi désordre batika bazipa mabulu yango te lelo oyo Congo nyonso ekomi na désordre. Mais moi c'est musique philosophie nayebi yango te il paraît aziaka na parti politique ndenge kaka batata na bino bakobandaka na kimpeve basukaka na politique et puis suka bokoma mpe bato toya koyebaka bahistoire na bino botiki biso kaka na le père dema kaka boye oyebi tinto adi ezaki nani moko ekomaki na baincitation politique parce que bakilaka kosambela mpona kosambela te mpasi nde moto etindaki bango babanda kosambela balela epai ya Nzambe de façon ke Nzambe asalisa bango balongwa na bowumbu jamais zela nano soki nzembo oyeba owiza wavuzadi we tala yoka baparole nango nazoloba kutu baparole mosusu nga nayebi yango parce que ezalaki na kilo ya kimpeve il n'y avait pas de politique. Problème ezali awa bapapa na yo numéro 1 ngai naza neutre. Oui.
papa Bamba tanga uti na Lubumbashi azongi basali coalition na papa Dangenda. Papa Dangenda apesa ki poa mingi ke tata oyo aye ako apprendre ngai kimpeve. Papa na apprendre papa Dangenda kimpeve. Bazui desa okena ba Lubumbashi okena kozaba nzoto wana ndenge otouti kosolola. Bazongi na yango baza ensemble. Papa Dangenda azoko s'attendre quelque chose na para papa na yo. Mais autant indépendance zwami. Mutu nyonso siko makolone komi na politique. C'est là où ils ont laissé l'église derrière. Bango nyonso bakoti na misala kimpeve. C'est ce qui est politique. Na posa une question, je suis très net. Moi en tant que moi na Bamba, yebisa biso comment ton père est arrivé à devenir un ministre des affaires financières. Oui. Na équipe ya Bayombe. Comment il a réussi à dribbler bango à passer? Bon, c'est pour vous dire que atika ki Bible, atika ki makole à Jésus, atika ki doctrine à papa Simon Kimbangu. C'est très clair. Hollandi papa Simon Kimbangu. Oui. Non, mais l'église était là, l'église est Koufakité. L'église est Koufaki. Église est Koufaki. Place l'église est Koufelaki. En 1960, précisément en décembre, wana. Papa Dangenda a sauté premier pour voir le vide de papa Bamba. Il y a l'église de Jésus-Christ sur la terre par le prophète Simon Kimbangu. Et puis Yemoko abimi comme leader. Pourquoi pas Bamba comme leader? C'est pour vous dire que premier mouvement papa Dangenda salaki yako tike la papa Bamba akene na politique, une distraction spirituelle. Et puis ye avandi na ye akena na côté ya Kimpeve. Tanga pusa na Kimpeve, papa na yo papa Bamba amona ki déjà que côté pe papa Dangenda za kokumbela église et kosuka na politique. Ne place na Mobutu eko kota na katikati. Voilà pourquoi papa na vine za na ligne. Parce que yem za kal. Il a na choix. Ya kotika église Kimbangisa et continuer avec papa Dangenda et puis ya continuer na politique. Mais à cause de deux, ou bien tu restes dans le côté Kimpeve, ou bien au côté politique. Il y a les deux. Avec les deux, il y a des libanga et wapi. Bon, bino bana, apparemment, ça comme bien moana, c'est vrai, on a dit moana, mais on peut retoucher l'histoire facilement. Mais bino nyonso, bo kanisa eke batuko, qui va papa na bino bazawa biloko moko individuel, mais une figure publique et ça la sous loko ya famille était exactement mutunetka papa Simon Kimbangu azasu mutu ya famille était mutunetka Mobutu azasu mutu ya famille était mutunetka Lumumba rien à voir na mwana na ye barola nyonso tout ça total ka bango soute ba Adolphe lo ya Kasavu ngana mona ka bango soute ngana mona comme papa na biso. Nous tous nous avons le droit de parler sur eux. Nasina yebsa on a bana papa qui solokel autant de fois. Moi quand je vois le papa Simon Kimbangu na ko respecter bino comme makila na ye eza na bino, mais comme papa Simon Kimbangu comme leader comme activiste na biso ya pays moko telema devant na ngai te, je parlais de papa Simon Kimbangu comme je voudrais. Ndende yepe ngano na zo la face na mwana ya Emmanuel Bamba. Il n'y a que des choses. Na kozama information pas na yo parce que makila na eza pas na yo, mais soki na ko toucher papa Bamba comme leader de l'église kimbangiste naza komona yo le soute. Parce que ça mutu moko ya biso siko to bendiye. C'est pourquoi naza avec audacité à koyebisa que papa Emmanuel Bamba lisapi na ye na makambo église kimbangiste mélangé avec la politique de Bayombe. Saga elekaki wana. Mobutu aza mwana Équateur penza te. Parce que via Mobutu akoli na Équateur te aipe Mobutu aza mwana Matadi, mwana Boma, mwana Baki. Côté Abako et Botameli, côté Bayombe ba diriger pays. Bayombe faut qu'on respecte bango. Raison ba Congolais nous devons de respect na Bayombe. Parce que bango batali boso ba mona ki mundele ayeli bango école de colonie ezaki une école pilote pour informer ba intellectuel congolais. Donc aussi ici na colonie osa construire comme kene na Kasai kene kotangisa bana classe kuna lisusu kene na Kinshasa kene kozala boye na boye. Bato ba ko pas ne pas. Oui, yango oza komona bana ya colonie bazaki c'est une puissance colonie oza komona tana bango. Oyebi le loko mususu omoni père ya ngai avant bakanga